mosusu ko oza na se ya mabele, nga na oza na kasho. Sipomi yo okobima na mobali na nga. Eh, tala eloko ya salite nazwi na façonne. Nalakisa ata nde basombaka plante. Nabimisi ye na miso ya bato. Na respectaka yo mais soki okomi ko deconner na ko deconner yo pe. O comprendre? Oh. Bongo wana nani? Yo moto oyeba. Ma prophetesse lokuta. Osisa yango. Eh. Eh. Ah. Oyo eza mouvement na nga, boyoka idéologie na nga. Donc oyo ayoka idéologie na nga te ake tie bango. Bino ba artiste mobimba nini bayisi nga boke matanga ya ya papa Okwedi. Allez, bomona bomona soki euh, nani oyo nani Serge ya monene oyo babenga pasteur patron bokomaki tolandi ye. Bomona nani oyo nani oyo esobe bolandi bomona video bolandi ye. Botya charisme te. Bakikedi wana bomona bakikedi wana bakoma koleka na TV. Nga nayebisa kikedi nde batelema na scène. Ba video na nga nayebisa bango batelema na scène. Eh, tala artiste azalaka charisme. Olia pamba pamba na nzela te. Donc soki bofandi nete matanga wana omoni ye mpenza oya yo tiaka litutu so abandi yo mbote te kopesa mpe mbote te so abandi yo mbote yo tiaka motu boye yango makambo ya covid oyo bayaki bayaki basali nango na ntina so moto anga apesa mbote otie kaka boye papa papa azalaka mangokoto mangokoto wana ezalaka ezalaka te ke abude nde bato siko mpona apesa mbote te otyaka mangokoto ta oyo eza mouvement makasi ozo comprendre mouvement ya zuna ya mouvement makasi nde boya boye il faut botalaka théâtre na biso botalaka théâtre oyo nayoki jour ata théâtre ya kikedi ata théâtre ya konzo ata théâtre ya esobe ata théâtre ya ngadiadia nakobengana ye malgré tout kote nauta nakobengana ye et surtout akomi kotala théâtre ya muyombe gauche théâtre ya muyombe gauche théâtre ya ngadiadia théâtre ya sobe théâtre de best so de best so de best batya théâtre na nkombo ya anglais batya na nkombo ya amoni complexe eh? complexe ekimisaka bato mosusu obotala obotala nani oyo groupe simba nakobengana yo jour wana nasi nako après cela artiste il faut ozala eloko moko ekotisela kolaa neti bino bajo eh? ata momi moko ateka malewa yo olingi ye olingi ye mpo ebombaka yo oza bisengasenga te momi malewa bambongo ya transport akobanda otya yo bambongo oyo tosengaka akobanda otya yo bokipe te bokipe te oyo te ata momi ateka tomate mais yo obimaka wana te yo tiaka yo tindaka petit no moko akendaka bino bana basi natindi bino toluka bajo mais il faut boluka bajo amoni à travers bino ntango boluka bajo bajo bazoya awa nga mpe prese na bino no nazovimba ozo comprendre yo fo napesa masala nga moko na baye okokisa makambo te yo fe mpe napesa jo eh, yaka tofanda nde libala nga nakopesa ba vrai jo nakopesa ba vrai jo oyo omona ba vrai jo omona ba marco diolela eh te marco diolela eh tosola bien na mwasi na ye wana te yo nakopesa ye te yo fo napesa bato ebele nakopesa yo donc lelo nde tobima boye boyeba na bandako na bino nyonso tuna bopesa ba adresse ti na bandako na bino nyonso na ndoya na ndoya kaka jour ya théâtre na biso ata jour ya théâtre na biso te na ndoya oyo nakokuta ye et surtout théâtre ya esobe ya vie de loin ya ngadiadia ya muyombe gauche oyo nini su nani soki ko ka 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 konzo konzo voilà théâtre nene nde nalinga yango ata moke te eh, yo mpe koko koko di koko koko oyebi ke yo mpe owumi na mouvement oyo combien de rôle napesi yo te na chaque pièce napesa ba rôle principal apesa yango ba rôle ke obatama pembeni na nga mpo na nga nde nafulaka ozalaka kaka pembeni na pembeni na mpe ozokoma kaka te oyebi kowumeli nayebi président na mouvement na umeli koleka ngo aza te yekola mosala makasi sala effort soki osala effort te na obengana yo merci président napesi yo deux semaines papa na yango bakaki eh? Donc papa nayo makambo osola nayo vraiment donc nayebi ke likambo na osolo na solo nango te loba kasi nazoyoka yo nanga nayebi soki papa nazwi fiancé. Hein? Te ozwi fiançailles? Fiançailles te, nazwi fiancé. Ah, fian... Mobali. Mobali. Oui. Hein? Kombo ni nani? Kombo ni Demulai. Hein? Demulai. Wana Kinshasa te wana. Kinshasa esundi nini? Oyebi Kinshasa à l'époque. Donc Kinshasa to ntango nayoki Demulai, seki namoni Kinshasa. Oyo azalaka soki omoni Kinshasa donc nde oza wana okoka kosupporte ye te. Papa, est-ce que biki makambo naosolola no eza première fois ke nasolola na yo? Nayebi première fois oyebisa ngai bongo. Est-ce que papa dana avandi so nayebi soki nazwi fiancé? Te. Papa tika aventure ko tosolola makambo moto azoya na ndenge bien. Hein papa? Azoya afiancé yo. Azoya asolola na yo, o expliquer ndenge basalaka mpo abala ngai. Eza bien. Tuvandaka na yo. C'est la première fois. Fone oyo ba message oya ebele awa. C'est la première fois nga nayoka message oyo epa na yo. Omoni mama na yo nga ntango nalinga ye eza mbala liboso nga nayebisa yo. Mama na yo nga nalinga ye na matanga. Mama na yo ntango nga nalinga ye na matanga ezala matanga ya collègue na ngai. Mama na ye azomiboma, mobali na ye moto akufaka. Oyo babuta na ye mwana liboso. Papa oke otiki ngai na osuka wapi ntango ozawa natala ye na miso ya mawa namoni te oyo asangeli mobali nasala nini nabendi ye azala ya nga me ba ide oyo nga tosolo na mama na yo mama na yo atika koswa na nga te parce que nakuta ye deja na monde wana azala deja na mobali me lelo yo oza mwana nga owuti na mokongo na nga na makila na nga na mazoto yili na nga lelo yo ozoyebisa nga oza na posa pito mokutani na mobali aza na posa ke bosolo na ye nazoyoka solo eloko kosika awa eza nini papa nena loba lelo moko est ce que biki nga nde naza boye naza mwana yo lelo so nga nabali nake na ndako ya mobali papa naza mposa conseil na yo naza mposa makambo okoyebisa nga lokola papa ayebisa mwana ye longo no makambo osala wana ospike mama mama dasi akufa kinda ayi papa oyebi mama na yo te azolela to tokuta na libala nzanga ya papa ya nga okufi otiki nga na kosuka wapi tala na mawa wana eh. tala nga mama na yo nalinga ye eza kaka mpo na mawa eh. zumon naye wana nga koloso nalinga ye mpo na mawa esengi kaka soutien nde nazwa mama na yo tovanda lelo yo obotami bayeye na yo bazala liboso mama na yo abotaka ti apa mama na yo akufa bana na wana bakufa mama na yo akufa lelo yo otikali oza enfant balobaka enfant do nini enfant niki oza enfant niki ipa na nga bon ok merci enfant niki ipa na nga donc utu yo koloba naza d'accord ya koyoka yo Vraiment nasali tout nabenga yo nabenga yo na façon nyonso mais olingaka koya te mais lelo namoni brusque kaka obimeli ngai bon nayebi te soki eza likambo nini soki ya problème nini osepeti nde na ye non nazala na mposa nobanda kala nabengisaka yo oyaka te ça fait déjà 4 mois nabengisaka yo oyaka te mais namoni na surpris namono ke oye lisusu na ndoyo te mpo mambo elekaki ebele obike na mwasi ya libala fo nakipe ndako nakipe bana okipe koteya osala baémission donc à part ça ouais je vais bien naza malamu ngai oyo na ye naza na mpo na yo na ngai naloba na yo ke vraiment nalandaka yo na télévision ntango olekaka wana en tout cas nasepelaka no makasi donc nasepelaka no makasi surtout soki ozoprophétise mpo na motu en tout cas ça me fait plaisir mm. naleka un jour tozala no vraiment ensemble tous ensemble yo oza marie nga na marie ce que toza ensemble ndeni yo oza pasteur nga na mama prophétesse yo bala nga na bala non eza nango problème te mais nayobi ke na bala mais okozala ozala mwasi na ndako mais soki nzambe abaki libala wana eza ya ye te c'est ça seke obimisa mwasi na ndako mpo okotisa nga omoni alliance oyo nalati nalati yango kaka ko mais oyo eza na kati ya motema nango oyebi te nabala mobali moko nayebi te so babandeli mokili nakolinga jamais mobali ya bongo nazala ata na relation na ye. Mobali mobimba aoniokola nga basi nyonso ya groupe basi na ye. Entourage nyonso donc mutu nyonso azala pembeni na ye bana wana kaka baoya na ndako na nga nga naolambela bango naotiela bango biloko baolia mais bango nde bambanda na nga. Donc motema esi esuki. Donc naovanda kaka na ndako wana navandaka mpo na bana mais nga moko nayebi ba préparation eza na motu na nga. Yango nakolinga jamais nazwa esu mobali moko azala ndenge moko na mobali oyo nabalaki. Soki ofandi na kati ya ndako na nga ota théâtre mosusu otala te tozala nanu tozala tozala bato ngabi ya ndenge aza wana akolinga ke na ndako na ye moto mosusu atala théâtre ya bato mosusu ekosalama. Mais président, totalanaka. Totalanaka. Neti rôle, pardon président, neti rôle moko oyo osalaki na tournage wana, okomaki yango mpena bien te, mais namoni garçon mo na pièce ya Kikedi akomi yango. Tozwaka mayele te. Voilà, voilà. Donc ngadiala avandi ne boye, acteur mo azobala ngadiala ke ojouaki mabe. Nani alakisa yo théâtre? Nani alakisa yo théâtre? Oyebisa ngai. Apres sala naoloba yo vandi, yo vandi ko donc lokola leader na ngai. Eh, tala petit oyo, bato oyo bazo bino bozalaka boye mpo ya nini? Oti daleneya nazwi nazwi bato na ngai na Brazzaville, napesi yo Martin Wandi le financier, motema Patricia Bwala azwi yo, abandi otindelo bilamba na DGF, baotindelo bilamba. Lelo okoma mpo na mpe naota théâtre mosusu, théâtre na okomaki te, namoni garçon akomi. Yo yo olakisanga théâtre? Yo bi na ndako na nga, na ndako na nga mwasi na nga atalaka théâtre mosusu te, atalaka awa nga. Bana na nga kutu atalaka théâtre mosusu te, kaka nga. Même bandeko na nga, même mama na biso so aye, so nakuti ata théâtre mosusu, nalobaka na ye: yo oye na ndako na nga, ota théâtre mosusu? Mais président, namona bozalaka bien na président Konzo. Ondaka Konzo, ondaka Kikeni, ondaka Esobe ou bien Ngadiadia. Sikoyo ndako na ye te, ndako na nga. Ngai na ndako na nga, moto atala théâtre kaka ya nga, otala théâtre moto mosusu te, mpo na ngai mpe natalaka bango te. Omoni, ntango mosusu Nzambe nde moto abala otinda ngai nabenga yo mpo tokutana. Oyo obeti ntango mosusu te, ozala moke par rapport a ngai. Oh, ya solo. Ngai naza ere na ndako na ngai te vraiment. Donc soki navandaka kaka mpo nalingaka te bayoka un jour pasteur aboyi mwasi na ye. Mama, ndako oyo olalaka te, oyebi eloko eswaka te, oyebi eloko eswaka te. Donc yo oza même problème na nga. Oyo yo kutu eza kutu moke par rapport a ngai. Donc ngai nde naza boye kosuka bilamba ngai moko. Mbongo na ngai natiki, nayebi ke neti jour mosusu boye naye na camarade na ngai, nayebi te camarade na ngai lokola alingaka pondu, alamba pondu. Nakei, ntango nazongi boye, toye na camarade, fungola basani boye te, sardine na kwanga na pilipili si. Bandako ya mabalo eza na baproblème moko. Moye mama. Nga nazosouffrir na libala wana, mobala osalanga boye, mbongo na nga moko yango, makambo mosusu ya makambo oloba te. Abima président. Même baleader mosusu bayebi, baleader neti bafache Kalombo, so oye na ndako na ngai, tala kaka théâtre na ngai. Même yaya otala te, ata jour ne na boyo atala epa na ngai. Yo oyo otala théâtre epa na ngai, bima. Président, pardon, limbisa, nayebi te président. Suspension est déterminée. Eh, président, président, bana bakolia nini? Ozonga susu. Président, bana bakolia nini? Bima, kende epa baprésident wana ozotala théâtre na bango, bapesa mbongo. Bima. Président, pardon. Bima. Oza papa na ngai. Soki lelo ngai naza jike oyo na cinéma oyo, eza grâce na yo président. Tala mwana, mwana oyo, mwana oyo ngai nasali, mwana oyo naopesa ba rôle principal. Belen Kibuka na kati ba Allemagne baotala yo. Naza reconnaissant yango. Bapapi Lumendo baotala yo. Oyebi moto opesa yanga? Gala Jaka Malumbi oyo azalaka na Chicago, banda alakanga apesanga code, ti lelo apesanga. Escroc, président. Fabrice Malumbi, Gala Jaka, ti lelo. Alokuta moko président, tika escroc. Président akosanga, mwana nga kufa na hôpital. Aza escroc te, peut-être azwaki compte temps, mais il faut bapesaka bato no. Ale, bima. Jetet foot président, nayelo bato ya sika, jetet foot na Sulebengo. Sulebengo. Bato malonga président. Kende kozwa bato wana, bwaka bango na groupe ya bato ozotala. Bima. Président. Bima, bima, namona kosuna ndako na nga te. Suspension déterminée. Soki tournage so namoni ke a place wana motu moko asalaka ata figurante, na obenga yo, role ozwa su te. Bima, kende, oyaka su na ndako na nga te. Mbala suka na ndako na nga ozotala te ete bato mosusu, bato moko kuna, nga nalingaka bango, nalinga bango te. Ata kosala mosala moko, nalinga baprésident na nyonso te, bagroupe na bango susu na kutu, bagroupe na bango ekufa, natikaka nga moko. Yoka, bagroupe nyonso ezalaka ya mabe, ya yo nde ezalaka kitoko. Yoka, soki bojouaka bien, bapesa yo rôle moko kutu awa, ozokoka kosala yango te. Oloba mpe LBJ ajouaka mabe, LBJ ajouaka mabe. O mama Therese, bojoue te, boni boye ko. Boni ko président kozala motema keto boye. Nga na vandi natala tete, natala tete mosusu te, tete na biso motala ba erreur ebele. Ba coupe na ba action eyokanaka. Soki bato mosusu natala te. Sia suspension soki déterminé. Sia na oya eh. Na olinga so toa na relation po tokoma déjà. Osala nga nde l'autre wana asala nga te. So na yokaka na mambu bijou embe ayebisa nga grande sœur na nga aboyaka libalo. Abi wenge libala nini olingi oki okota. Owelela nini? So nayokaka ye me nyonso ekoma te bato bapekisanga libalo nayoka te. Nga mpe su nakoloba no boye lokola tokomi na relation nga na yo donc kosala ngai ndenge mwa mwasi wana asala ngai te alamba biloko boye nayebi te soki mungu ezalaka antibiotique nayebi te ebele ya mungwa na kati ya biloko en plus mwasi ya libala ozolala na pantola jean hmm. pantola jean alali mpena pantola jean akangi mpena ceinture alali na yango Donc sikoyo olali oyo prive ngai to prive ngai te. C'est ça. Wana mwasi te, je te dis la vérité mwasi te. Eza Nzambe nde moto asaliki nga tokutana. Yo lokola oza ya Nzambe, nga mpe naza ya Nzambe donc esala bien. Mais comme toza boye oza na oza na na mwasi na na ndako nga mpe na na kuna tokei nao na baprocédure ya divorce te tosala yango kaka nao boye mais motema na nga elala bana o pasta sa so omoni kuna na ndako bacomplike oyo bapesi yo kanda komitungisa te koboma ku nzoto te benganga heure nyonso ata une heure ata deux heure ata trois heures benganga na oya naza wana mpo na yo souffrir nga kuna naomona boye kaka ondire soki yo oza na lifelo nga aza na lola nakosala tuna buka kaka mire ya lifelo nakota kaka mpo namonaka yo yesu oui chérie nakolobaka va chérie eh. kala wana ozalaki wapi vraiment kala no ozalaki wapi me tobalana totraça chemin na biso nayo okuta na aventurier mobali moko ah nzambe olala na mwasi eza kati ya motema olala na mwasi mapeka solo solo zwa ata citro tiala na se mapeka Tala! Soki nakosaka yo, hein? Soki okosaka yo, nayebi okosi na obima te. Nakata bilamba. Yo nde akobala vi na nga amobali na nga nayebisi yo oye kokuta mo ex mobali na yo na mwasi a poussière. Mibali lelo pani na comprendre mibali nyonso bayaka ndenge moko, mibali nyonso bayaka ndenge moko. Mponi mibali bakozanga mitema boye? Nzambe na mipesa makasi mpona nini? Bali Nzambe, mibali bakozala mabe makasi boye Seigneur. Ah, mibali nyonso bayaka ndenge moko. Naluki naluki partout na ndako namoni te. Otelemi aponi. Bebe, bebe, s'il te plaît. Zwa place na motema na kolimbisa ngai. Nayebi okangaki ngai na mafuta ya Supreme. Mais Supreme asalaki erreur. Efalaki atinda mobali natindeli nga. Ntango banda oloba na ngai natiaki monoko makasi mpo na mobali natyaka monoko makasi. Kutu pour, pour ton information, nabengana ye nayebisa ye avion suspension indéterminée bebe limbisa ngai luka place na motema na kolimbisa ngai yo kolala na salon ngai nali na chambre so nakoti na chambre obimi na salon Ozo eloko osisa mpo nalongwa nakota na kati ya zona nakopermettre yo osala buzoba na moto mosusu me na supreme te supreme nga na lokoti nazwi na Ti na kati ya ndako na ngai ya zuna otriche ngai na supreme te eza naloba ntango yo oloba ngai navanda ya kimia ya zuna kope mibali bonga mabe eh, ya zuna ya zuna wana sikoyo osalela nga nini wana sikoyo osali balarme de crocodile ya zuna mibali bonga mabe eh. ya zuna yo kotriche nga na mwasi mosusu mai na supreme te tala nde okitisi nga orabisi nga parti na niveau suka ya zuna banda banda tozo ah! banda tobebana bakode ekota ya su te eh! fabrice malumbi oyo ya chicago bango na papi medo babai batinda kode batinda te wana toza ya kobebana ebe tobongisa nga na obenga supreme Supreme aopa venu koloba na nga respect ya bowumbu te. Supreme aofinga nga. Supreme azwi audace wana ya ofinga nga mpo na yo. Yesu nga. Nini nga apesa ko te. Nini oyo mpa na nga ozwaka tokenda oluka pa Supreme. Yesu nga mpo nini mibali bwana mitema te boye. Eh, ya zuna. Elo nini oyo oki oluka pa Supreme oyo nga na nango te. Yo moto opekisa nga kolata bilo ya mikuse te. Yo moto oyebisi nga na change habillement nde nakomi oleka na TV sikoyo oluli sipo mpwani mpo na mipende yasuna kutu bongo te soki oloba omatisa nga kana na oyoka na okoma na rage nalimbisi ozala na problème yasuna nalimbisi yo nalimbisi okanga nga boye niki ekanga siponko nalimbisi yo na pardon te nalimbisi yo tika nalimbisi nalimbisi yo tika nake naopesa te pardon bebe wenge wenge limbisa nga nazaka mobali wenge wenge pardon limbisa eza bien te eza bien te omoni nga nde naza boye maloba yango nabetaka tolo najouaka kitoko nga najouaka bien omona groupe wana soki nga naza te o oh, basali casting moko boye film moko boye batie jiken te bafan babengaka nga bakomelaka nga ocomprendre mais na na baregret moko suprême mare avandisi nga yo otindeli ye azuna bafoto ya mitakala olakisi donc nayebi te bolingo yango ekomisaka bino ntina niveau nini oyo po bozalaka na ye deja yo olongoli bilamba ye mpe alongoli bilamba te zala sisi koloba ah. non zala sisi koloba mare alakisi nga bafoto na yo mais sipe mwana nzoto kosesanga baje te omoni place wenga omemanga eh? donc yango lie agarde makambo yango na motema ne akomi kopanza nga ti oyeba ngo Ye wenga olakisa nini? Eh? Wenge pela nga na obanga ye. Nde kutu nde naza boye na ozela kutu ba photo. Po abaki otindela nga ba photo na yo wana po alakisi nga kaka telefone na ye mais abaki otindela nga yango to mosusu mère na mega te. Po na flashele mega atindela nga ba photo yango mais abi ako publier yo. Ako publier. Siko yebisa nga no na fier ozaka nango na groupe. Est-ce que biki wala ba guerre d'esprit na ba petit ebele ya basi ba ye wana. Basalaka ba émission YouTube. Siko soki bazwi ba photo na yo ya mutakala mama na nga za na place na nga. Kogangela ngo mingi te. Wenga ayebisi yo o publier nga. Oh, na publier yo ko? Na porter bino plainte. O porter biso plainte. Jike na porter bino plainte na kobosana ke tozalaka ah, bien. Non. Eh, Wenga alinga alakisa nga nini? Ma prophète esa lokuta. Ya lokuta makasi. Et puis yo a ndenge. Ana keto eh. Yo a ndenge yo ke pa na koluka nini? Nga na bande kolekana na ngai. Sikoyo na bino kota pona ngi na ba remarque. Ba remarque moko ba fanatique ka basali basali ba remarque ba tour au président Roland pena komaki yango te fangani na joue yango. Basali remarque. Mama groupe na biso. Wana mama groupe na bino nga na groupe na bino te. Pour ton information eh muta bata bino leki bino na mayele. Ndeti nga oui nalekeli zona na mayele nalekeli mwasi ne wenge. Ça veut dire ça veut dire nasali groupe. Hein? Eh. yo andeko na nga donc groupe wana esenga babino longo epa zuna biso te koloba kutu esenga biso ele groupe na nga na yo ah. eza le groupe na biso te jamais keba eya groupe na nga nga nde ma présidente nga nde fondatrice napesa yo idée osala groupe na yo eh. banda conseil kosala groupe na yo te bakanisi yanga zoba zuna ye bojoue te bongo wenga yebi mwasi na mobali baye bojoue te apesa nga kanda jour wana en plus azalo alinga abeta nga prophétie moko boye tala nga biloko wana asakana na nga te so ameki yebisa ozala ma prophétesse lokuta ye nzambe ayebi ye te e nga so na prie nzambe ayokangaki ye moto ya masumu lokwa ye ndumba pampama kisongisongi kai nga kuso ameki na nini nga mo tozalaka na yo topartageaka na yo. Ata mokolo mosusu mpe na vai na nga mpe kaka boye nalali na nga na butu na partir ba 6 na moka telefone eleli ngi na table yango ata mwa photo na yo mpo otineli ngai te ya soutien. Jike naloba no boye. Mais c'est pas grave. Te soki okontinue ba bêtises oyo tokabwana. Parce que nazo na confiance ya mutu te. Soki tozuna na kabwani na ye, mutu ayebi nzoto na nga na kabwani na ye. Wenge na kabwani, koyela nga buzoba to comprendre. Na minute yanga pe na leader, faut zala maloba loba na nga. Leader, leader, pardon, eh. excusez nga leader. Leader, omoni abe ma présidente, tala. Mona groupe na yo compter nga déjà. Mais nga sikoyo naoluka na créer zizani moko nakima na nga groupe wana. Nga ya na nga na groupe na yo. déjà. Merci ma présidente. Eh. Sikoyo ba répétition banda quand? Nasala osimi to boule no na ba vie na nga déjà ba kotia nga batoka ba pati maledi. Pati maledi. Eh. Mama na nga groupe esi. Groupe yindi. Na batu dikie. Papi kapai. Eh. Wana mutu na ngai. Tala sikoyo. Wana wana yo wana ngai. Ba Yannick Lunziti semba. Wana mutu na ngai. Abi na nga sala groupe obanga. Wana mutu na eh, ngai. Ya ya nakotia nzoto na nga je na oleka ba. Otya nini? Nakotia nzoto ya nje na mwasi. Boni. Eh. Nga pe na balala na nga nako soutenir pe groupe. Tya nzoto na je. Tya nzoto ya je tosepela. Nzoto basala mpo na eningana so esimbi te na otya nzoto ya je ya maka. Tala dike mais tokee tozonga keke mpona naosala na kiteti na ondima te ke ya zuna moto abalukeli nga baluki azuna mabe mabe makasi nga na se sacrifie nga na riska sida moto ya poto ye bato tu balobi kaka na sida ye zuna bibima na ye na préservatif ozwa te préservatif etoboka nga nzambe ya bolingo soki ezalaka sida lokuta ezalaka ya lokuta mais ah, nabiki ezala ya lokuta mais tala eloko ya zuna futi nga ah yaya toza awa dikien leader na mwasi ne wenge baokanga ba mpo na nga sérieux vraiment hmm. nga na kati suki na biso baventure te loba liloba makambo mabe lakela ye mabe mpo na vie na ye ale toke lakela ye yo zuna yo mona bolamu na vie na okotikala kaka na kiescroquerie yango nde yango mpe bakokangela yo ye na mwasi na ye bakokota prison soki batie action abimaka ndundu ye zuna ye lokola mesana kobimabima na bana bato akufa na sida tozawa Okumona teke farofani ekusone. Papa. Ozoyemba te mpona nini? Nazoyoka makelele depuis na chambre, makelele ya farofani. Naza na posa ma telefone te papa. To oza na posa farofani eswanaka na nkobo. Aseli alenga otika. Kanga telefone, soki oza na posa bapeli te kanga. Soki oza na posa nango te, oyebi bapeli mosusu ekotaka toyebaka te. Ekozala apele ya mbongo, ekozala apele makambo eza ebele na bafere. Ya tolo ngai oyamba yango soki yo oyambi te. Na vie faut ozalaka sérieux. Hein? Iloko elakisa déjà ki moins sérieux. Hein? Ozomona. Il faut oyambaka telefone. Hein? Boye eza eza kitoko te. Pourquoi? Yo ozalaka boye te. Nakomi koremarke yo okomi na biloko moko ya boye. Papa ye eza na ndenge mabe te. Ye moko ayebi ke na oyamba ye te. Eza makambo moko boye kaka nde esengi kaka nayamba. Faut bana na Nzambe ba ba bamilengeli makasi. Basala Nzambe ya faux tokoyeba bango ndenge nini? Tango yo don oyo Nzambe apesi yo, oyo ozala lelo likabo wana obondelaka mpo na bato, osungaka mpo na bato. Yo prix combien oyo opeyaki Nzambe, osalelaki Nzambe chaque ya combien? Po yo koma soki moto abengi yo, yo senga ye mbongo mpo bokutana rendez-vous. Ba pasteurs ya mabe na basala Nzambe ya faux tokoyeba bango tango yo opusani pembeni na ye, amemeli yo kaka makambo, amemeli yo mbongo liboso. Yo prix combien oyo opeyaki Nzambe, osalelaki Nzambe chaque ya combien? Po yo ekoma soki mutu abengi yo, yo senga ye mbongo po bokutana rendez-vous. Ba pasteurs ya mabe na basala Nzambe ya faux, bango tango yo opusani pembeni na ye, amemeli yo kaka makambo, amemeli yo mbongo liboso, wana nde tokoyeba basala Nzambe ya faux. Misusu pe bakomi kokaba. Ozomona azwi aza nde prophetesse te. Eza kaka te, Mais apesa tumeka témoignage ya lokuta. tumesana ndenge Azwi omesana kolanda mwana na ba ye moko, théâtre. mondimi na ye moko, Non, to eza mwana kaka moko ya théâtre te. famille. Faut kolanda Akabi epa information. mondimi moko boye ke Kolanda ba- Mwasi oyo nzambe nde moto atalisi nga zala na ye nga bakombo na bango eza na kotanga bakombo na bango. Papa nyonso eza Eza boye important soki totala nde botiki émission mabe opoyi te na ateyaka kotanga bien bakombo na bango. Yango wana eza yango na eglise nde eza boye, eglise eza esika Baprofete bakoma miyibi. Nakende asenga libala, asenga mosala, asenga Oyo azolobela wana, soki oke na ngambela na zana, okomona bango batonde, et puis baye na bana baofelina batelemi. Po tozongisa Basa makambo mabe makasi na mboka, bakomi kokosa bato basala nzambe lokuta. Oyoka sunga baofele. Nga jour mosusu naleka wana, namona batelemisa bana moko ya mike oyo baofele, soki bana bandeko na bango bazwa, batelemisa ngai. Soki nakuti mwana ndeko na ngai, tokwakona nga. Bazokosa bambongo, bazosenga bato bambongo, bakosa batongeli baofele, batongeli bana baofele na ndako oyo basombi ba mapango oyo basali. Omoni makambo yango oyo, papa? Ngai natiaka bozo wana te. Ata batemisi bana, napesaka te. Basala nzambe lokuta. Libala, voyage, mais mpo batalisa motu atambola na bosembo, mpo amona bokonzi ya likolo, mpo na se na moi oyo mokili eza ya biso. Ekota na foroforo na yo te. Nzambe moto akela yango. Biso eza so na koma. Lelo ebele omona eglise banda ntongo, moto aki azobondela kaka: Nzambe, epesa nga libala, apesa nga libala. Mais ye moko aza na mibali 5 6. Sikoyo yo otambwisa vie na yo na désordre. Yango omoni baprophétesse ebele. Oyebi makambo oyo nasolaki yango na Moshe Kailor. Libala, voyage, mais mpo batalisa motu atambola na Eloko etindi nga mpenza namona basali ya Nzambe mpenza, liloba yango wana. Ozwi Mose Junior Kayolo, ozwi Mosi Yanik, bango nyonso basakola liloba ya Nzambe. Yango biso tobengaka bamosi ou tobengaka baprophète, mais homme de Dieu ezalaka ye moko, le prophète Conte Polo Dominique, mobali ya mama Saka. Bawutaki kutu États-Unis, bawutaki koya avant-hier awa, kala mingi te bawutaki koya awa. Mwana mwinu, mwana mwinu, fongola TV, maita volume, fonda tala, fonda tala, fonda tala. Yatana, bakangi mwa mwindu. Bakangi ye, bakangi ye na problème nini? Elo bakangi ye, nayebi te. Kaka émission nini nasalaka, kofingafinga bato, koboyaboya bato. Mais ye bimi ayebisi ngaki osala émission, sikoyo bokangi na problème nini? Kaka moto azali kofinga na émission nde atindi basoda bakanga ye. Moto abenga, nayebi ye te. Allo, allo, wana leki ya mwana mundu. Eh, ngai oza wapi? Nabandi koexpliquer place nazali. Oyebi ke bakangi yano. Sikoyo aza Place baza, nayebi te. Numéro abenga, nameka korappeler, bazoyamba te. Sikoyo tolukele wapi? Yaya, yo otuna ngai, aza mobali na yo. Ntango abimaka, ye biso kaki osala émission. Abisingaki osala émission, abisingaki ofinga motu te. Mwana fa pasi mamu, nayebisaki yo mpo na mwana mwindo. Soki opesa yaya conseil oyo opesaka ya conseil. Nasololaki na ye makambo nyonso oyo olobeli na ngai, nasololaki na ye. Siko kosolola na eza nini? Olande banzela oki osala makambo na ye. Naza eloko aloba na yo te. Ngai l'essentiel ne aza bona komisika message kende babenga babisanga kina bakangi mwana mwindo. Sikoyo olingi nini? Yo otikela nga charge, mwa mobali, otika nga mo, otikela nga charge na olandele wapi? Etade ngai atikeli charge te, plutôt nayeka po tosola biso mbale. Sikoyo otikeli nga charge te, oloba nini? Oyeba kokomisa message yango, oyo kotika charge te eza charge te. Ngai atikeli charge te, mais plutôt nalobi na bato oyo abwakaka wana to bato oyo abengaka bengaka chaque fois, bolela nzala, bobenga bango, bobenga leki nga aza relation nga dépendant na bino. Sikoyo yebisanga, osala wapi? Naza eloko asala te nana, ni relation ya soda, ni relation ya général na miso. Bakangi yana place bakia yana, nayebi te. Numéro na obenga, aoyamba te. Omwa mabe ya na o moko pene osala boye, dosha. Wani. Osamba fatisa mama Nzambe, bakangi mobali na oluka nde solution na yo. Papa akende koluka yo, osambela ngai, akokende wana koluka yo, azokende kotanga nkombo na yo. Akende nzela masasi te, akende nzela moyibi te. Papa ake koluka nkombo na yo. Nzambe na ngai, azala mposala mona yo. Nzambe, kita se manifeste na famille na ngai. Nzambe na ngai, nazakala na yo. Nzambe, Nzambe, nazakala na yo. Nzambe, yo nde oyebi vengeance ya solo, moto mosusu ayebi te. Nzambe, Nzambe, yo nde okoki kokata likambo oyo, oyeba oyo aza mosali na oyo ya solo to ya lokuta. Nzambe na ngai, naza eloko ya koloba te. Nzambe, justice ya mokili bakosaka, justice ya mokili bazalaka. na mbongo. Nzambe na nga mona mobali na nga. Soki abandaki kosala mosala mpo na yo, yo nde ofuta ye. Soki abandaki kotambola mpo na yo, yo nde ofuta ye. Yo nde oyebi soki abandaki kosalela yo ya solo to ya lokuta. Nzambe nga na moto ya mokili, nakoloba nini? Oyebi mpena vraiment nga na regretaka eh. Makambo mosusu ekoma bato na vie kani nayebi so bongo esalami mpena bongo soni mpo nalimwa to nasala nini mm. oh, ye mosiko demola ya komobisa elongo azobengana ye avandi ka boyo okende banda kofinga ngai ma chérie nazalaki kuna liputa na tolo nabangaka ngai mwa mwasi akolonga nga liputa na miso na miso na ye amona nga oh azali kaka mwa monene boye mwa teint clair boye afinga yo afinga ngai mobali na ye nga na ndumba nayebisi ma chérie na ndumba te a mobali na yo ta mobali na ngai baza mobali na ngai nazalaka na ye eza ndumba yo oyebi nga demela yo kuta komobenga na ye mama soni ya boyo okende eh. esala nga mabe makasi nde omoni nga nakomi omona ah, motema na ngai esimba te na nini te ana mwasi nde na mwaka natika na nga oui tika ba jeu pardon tika bavention mobali oyo azwi mwasi na ye oyo oyebi ke non aye obundisa yo oye koswanisa ofi yango ye mobali abengani soki mwasi na oyo alingaka nga abengana ye tika olobeli koloba wana oh. soni ngai ayokaki oyokaki yango te te namoni natika na ngai vrai natika na ngai bakontinue bolingo na bango yo to amosa grade parce que apesi yo pouvoir soki soki oyokaki soni alinga abengana ye nde moto amosa soni parce que biso basi toyaka bongo ntango bamoni yo bakomobenga na miso ya mbanda esopi ye sikoyo abokende tia mutu mobali alingi yo ere abengana esaka amoni oyo ayesa alembi akomi na poso na yo siko donc otika espace te fille moko boye akota mpo daya sida ye ake eza mopanzi ya mobali alingi yo zwa vie sérieux e mosusu mamba beko ozala lobi c'est eh. bon miel te omoni e nalingaka nde sikoyo yo mposa kopesa moto toli ata naboya na ngango mais ekoti na ngai eh, kasi ko eh, c'est bon problème te nayoki na ngai yo tala omoni mobali so alingi yo ayebana nango kaka omoni mobali wana alingi na ye ngai mais nakomaki nde kobaye kaka eloko esalamaki acte wana nde bayise yanga vraiment tia motu ya nango mpo oki obanga ye dasaka nzunga kala longwe nabanga na mbula mpepe te me nakima nde problème nga na maboko pembe mwa bata nzambe nabola ngai mpo aya suka koma olukanga nde mwa mabe asala nga mabe fie na so omonaki aloko kulu na mwasi ti mama kama maboko boye kama manzaka boye ngai pamba pardon eh aba nono ndeni nga saba jana bonjour la suprême namoni na émission na nga lelo namonaki yo dernièrement nayambaki yo ozalaki na groupe ya zuna est ce que lelo nayambi yo esengaki osali groupe betela nanu bana moyo baotala yo groupe nkombo nango nini mpe ebanda oleka bonjour les grands journalistes Feli naye mingi kolobela nde mambo ya groupe na ngai espoir ya congo euh, tara nkombo espoir ya congo donc seke biso toza baespoir ya congo hey! osali groupe nasali groupe nao recrute babelle fille babeau garçon bafille ya kitoko ka ondire nga naa na bosenga na bino oh, olongwe mpe ya zuna oh naoyeba te ndeni Groupe wana ozalaki dernièrement wana. Mais ntango moto ayedaka kolobela groupe na ye seke nini? Oboma nini susu? Ibokomi leader na nde no. Eh, kasi. Donc soki moto aza na talent na ye ata balingi ba bakase ye esimba te. Donc na minute toloba yo okomi leader ya groupe espoir ya Congo olongwe mpo ya zuna mpo angaka kase yo. Mais ngai ye mingi kolobela makambo na ngai makambo ya groupe na ngai eh. Si otanga bakombo mosusu na okamwa. Oh. Nga nayembaki yo dernièrement azalaki na groupe ya Zuno baki olobela mamba pièce na bino botaki otourne na ozalaki actrice principale pièce wana botournaki wana bataki actrice principale mais après pièce wana olongwe toyeba te soki olongoli nini kasi bino ba journaliste bo comprendre soki moto ya makambo mabe ozala ni point aza incapable peut-être wana longwa ah? wenge Wenge, yango tanga busoba, yango tanga busoba oyo. Président Zuna aza incapable. Na mito siko groupe eleka wapi pe groupe emarche nini? Te, naosala recrutement to répéter déjà mais naozonga susu awa na opesa siège. Yango tanga busoba, yango tanga busoba na TV, yango tanga busoba na TV. Tala busoba yango. Supreme asali groupe, asali groupe. Yo nde olongwe epai ya Zuna sans raison. Ah, nakolongwa sans raison ndeni ntango moto ayebi mosala te yo ko koimagine ke na tournage kobanda ntongo tolali meme na kolala na tournage totourne kaka trois tableau oh. oui mpo ye moko nano ayebi na kojoue te biso na groupe wana ezalaki ayebi improvisation te oh. ayebi donc ye maloba kaka so apesi yo kochange te eh! Est-ce que biso na groupe na biso tono lala? Tonton lala. Et puis chose grave, tobwaka bato na biso te, ye moko moto abwakaka. Donc soki apesi biso bato yo bwaka, en tout cas soki ochange ata obakisi ata motu moko asiliki. Donc ye mpena amérité même ngai nakopesi sous même répétition. Ah. Oui, nakopesi même travail bojoue te. Travail à répétition. Mais bojoue te. Oh. Ba journal nayebisi yo journaliste ba cameraman bakima biso. Oh. Oh. Tokobanda yango omoni ba rediffusion na ba rediffusion donc na groupe na ye soki tobandi tournage 7 heures to mosusu ti lobi na 7 heures de tableau kaka totourne nga nayebi ojoue te ozomona makambo oyo ozomona makambo bato nazwi napesi bango barole napisole bango nasali bango bayebana na monde entier oh. Oh. Donc 7 heures à 7 heures deux tableaux wana tozalaki na la suprême na miti wana na groupe na ye eza scénario moto okomi na profite napesa chef jike mbote omoni omoni abwaki jike omoni jike eloko nabenganaki ye nakuta na ndako na ngai azotala aotala bateatre ya pampamba ata bateatre ngadiadi ata bateatre ya bamuyombe gauche ata bateatre ya kikedi ya esobe eh, na ndako na nga ngai leader zuna Petit okei liboso te. So ngam na bimisi yako te okei liboso te. Ah. Mbisa landa place ma etiola wana chef na nga. Wana chef na. Eh, wana chef pena na move ya ya espoir à Congo. Eh, ye des rêves tala. Bolongwe na ye. Oh, te so mambo esimbi te tolongwe ti. Ah. Eh. Ma prophétesse, mabondeli moko tokotela ye. Donc il faut obuka mabolongo na yo mpenza mpa Nzambe mpo mwa mwana akende liboso te. Eh, ngai mama na ngai ah solo ngai bavie nanga ambassadeur Raymond Singa na kati ya Suisse nde nde nga nafula bapeti oyo eh! ngai ye zoba zoba na ngai ko tala yebisa mete bodo college na fodi ya bakawa bano mwana oyo so abengi bango bayambaka te hein Manque ya travail, leader ya Zuna oyo ezalaki sipo moko epa na yo na mitu asaleli ya groupe Nespoir ya Congo renforcer musala toza mpo oyekola oye pa la supreme alakisa musala ezali na bien. Eh! Supreme nde aloba na nga boye mpe azwi jike jike abenge chef jike jike akomela motu mwana bango Toye mabe.